Baninga Nangaï, soyez la bienvenue na chaîne Nangaï à Germaine TV. Vraiment bolingi sa moi mukié parce que na zui moi tant mingi na zo poster vidéo le soutien na zaki na ba urgence makambo ebele. Yangwa ne salaki que na banda sous ko poster vidéo té. Et puis bolingi sangaï parce que la fois passée na la kakibino na la kisabino na olo na biloko nanga mais na zwa ki peka ka ba urgence. Yango eloko esala eke na poster té vraiment bolingi sanga mingi. Ngai wa bino lelo na zongi siko na zo bongisa mabele nanga. Yambalo na ola kisabino ndenge na ko na kolona biloko na nganyoso ya wana nde bozomo na nazo sala deja préparation ya mabele nanga oza biloko nanga na lona o neti oyo boye ekufaka nango te babenga ngo organo na ebi yango na lingala te mais eza sorte moko ya biloko a solo kwa balumba lumba lokola ba ment biloko wana donc ezali oyo organo oyo ezali ment. Tomelango pe na ti ozomona yango wana ment eza deux sortes ya ment o wana oyo pe eza ment ya ka monde te na kamo ekutuke e kauki me bandi obota lisusu et puis naza lisusu na ment mususu yango yo oyo pe sorte mususu ya ment yango yo biloko eko bandozanga na ba jardin na binote eza très bien tomelango lokola ti e soignaka na oyo ezali citron na ngai. Vraiment, il y a un bon ça vraiment place dans ma belle nanga. Bonjour, mon ami, c'était nanga oyo. Et bah, il y a pomme d'acajou. Et bah, dit déjà qu'on vient ça va fleur nango. Kalami, il te zoba na kobota. Oh, d'ailleurs, yango. Ce qui vous tali bien. Bon, moni. Et bota kabambouma et belé. Mais ce que ça, la ka année par année, comme on a une année, et bote et belé. Une année mon souci beau tité en tout cas c'est belle ti ao ndete o vraiment na zana souci ce qui était botaka na Congo eza o moni eza na monene te mais botaka bambuma vraiment e kitaka na se boy vraiment na zaka vraiment na na lingango makasi pomme d'acajou eza lokola pomme eza kitoko makasi yango na zo banda oyo boye eza li peach vraiment na zaka beni na zana banzete belle eza li peach. Oh, on a kuna ezali figuier. Oh, le picho ebimaka. Ah, vraiment, je vais chercher ça en français. Ebima lokola. Tout le baka eza pitch boye baka bomo na basala ngo ba yaourt, basala ngo biloko ebele. Eza kwa manga. Oh, wana ezali figuier. Omoni figuier ebimaka ba ebimisaka ba fig. Na sina la kisa ngo pe lisusu. Ya mwana siko na zo bongisa mabele na ngai. Na bandi deja mukolo alelo. Lokola mwa moye ebimi boye. Na zoke nena kolongo la ba mama titi oyo na kobalola mabele et puis na ko mélanger yango na mabele mususu na kosoma mabele vraiment je suis béni mabele na nga awe ezalaka vraiment na na ba eza vraiment comment on appelle eza vraiment eza na engrais te eza organique et botalaka ndenge zo bota yango moko na zaka kutu na besoin ko sopela ngo biloko te mais na kosomba quand même moi mabele o ezali vraiment ba tiango na ba la fumier pour na e botu sa biloko yango na kana ko mélanger na ngomwa ndambu et puis na loni biloko na nga donc na lak sabino na olo na biloko nyoso pour l'instant to sala nini to zo longola na no matiti oyo noko na mbule botu ma eze bele na zo meka ko benda ngona na maboko loko eza na ngope facile de bomoni na zo zo sala ngo puis noko ya ko balola mabele na nga. Donc on a roulé ça bino étape par étape. Na biloko ngo penenge obanda obima, na biloko na kolona. Vraiment je vous aime bien. Na lobina sale la bino attend moi vidéo ya mukie quand même. Bozongi sanga lisusu na mitema na bino pour vraiment na zui moi attend ebele comme ça. Nzamba zala na biso bobosa na te ko subscribe, ko liker et puis ko partager, ko commenter. Vraiment je vous aime bien. Alors na rozobino tant mingi te. Merci beaucoup.